RFI, Pacho RFI, c'est un truc de ouf. On comprend? Omoni bano bakola bandaka bambanda balaka bongo. Comprendre? Akola ndaka mbanda, ndaka mbanda. Bano bakola bano bakola na bandaka mbanda balaka toujours na ba comportement ya bongo. Ah bon? Parce que kotala pena na réalité de vie boye. Pacho RFI moko akolobaka na TV trop te. Na nde nini ye journaliste cop ne toyebi toyebi na microbe ayaka nango na ba infection ayaka nango tout toyebi ye. Nde singa be défi bena bi Pacho RFI makasi. Popolipo, popolipo, popolipo. Mundu. Tala pachoyo, lokoso, lokoso, lokoso. Tala pachoyo, lokoso, lokoso. Tongo tonga keye paya wata kosenga biloko. Tongo to keye paya wata kosenga biloko. Donc yo bosepeli te ndenge ndenge Pacho azoloba mabe ya, ya, ya team Wata. Nayebisaka Wata ozotravaille na ba ingrat. Petit Pacho RFI azalaka deja ndoki na ba na bandal. Popolipo, popolipo, popolipo. Analyse. Donc nayebi bango tu nde baya na mouvement na bango nyonso baya pena bien te. Pacho RFI ya nene. Makwanza salité. OK. Salité. Pona Pacho ko ba ko mukama mutaka ese Pacho RFI ta caleçon. Tous les Pacho ta caleçon. Tout na ye. Tout na ye Pacho ese toi tu es un boxeur là-bas wa ta sous-vêtement. Tout na ye sola ta rango. Tout na ye. Ndeni yebi gala ta. Oh. Mais moi mobali ataka boxer elakisaka oyo ataka boxer. Comprends? Oyo ataka string elakisaka oyo ataka string. O vérifier ki? Oui. Est-ce que yala tani? String. Na ndenge. Aza lokola mwasi ti. Oh. Yebi ateke soki libala ekufi mutu apanzaka sango ezalaka kaka mwasi. Libala yango ye na nani? Il apesi exemple. Soki libala ekufi nde apanzaka sango mutu ya liboso. Popolipo, popolipo, popolipo. Déjà, si déjà mona nga na ye ko répondre mutu. Na répondre Ken to Pacho. Jamais. Nani na bino aluka nde mutu atinda bango. Nani atinda bino? Selon yo siko nani nda atinda bango? Ferre ko? Ah. Bongo nani mosusu? Ferre afandi kaka boye atindi Pacho RFI na na Ken Piana. Est-ce que Ferre na Ken Piana bayoka bamonana? Mais po Pacho RFI kala mingi te na promotion na bino ntango asala bino promotion oyo alobaki ke ye so akoti likambo esimbaka. Donc ye mpo na ye scène de Paris esimba mpo ye akota makambo wana. Te alokuta. Auta oloba loba ba Aza desa mpona lokuta. Ferre. Ba meilleur communicateur na mboka ezalaka nga na kisi nzoka esili. Popolipo, popolipo, popolipo. Yo Makizembe, Ken Piana, héritier Wata moninga na yo te Ken, faites attention. Omoni ntango tozo vivre, tozokola. Toyebaka Ken soda ya infidèle. Vous comprenez? Si fait de l'île, ça y est, kozwa komisi mama ba chronique ba ndenge ezalaka kaka. Mais Ken Piana ndenge oza bongo, Ken nga sikoyo napesi yo lelo, napesi yo 48 heures. Namoni mpe héritier Watanabe kuna héritier, nayebi te soki sentiment soki mokuse ezosala yo. Héritier ozodiscute na Pacho RFI. Héritier ozodiscute na Pacho RFI. Héritier osekisanga fort, hein? Héritier, soki oza ya Pemba, oza ya niveau ya Ferre te, hein? Tika na yo ba biso ba Ken tofanda kimia. Po touche oyo Wera asimbisaki yo na concert kuna ekoki te. Bato na yo discussion ozosala na Pacho RFI, okotisa kombo na nga na kati. Héritier, yebisa Francis Dibaya na Mpaka Lingomba ke balongola kombo na nga na kati ya masolo na yo na Pacho RFI parce que yo osala bien na Ferre. Omemaki Pacho RFI na mboka oyo. Pacho RFI aza na makwanza ebele. Yo héritier yo moko ndenge oza boye, oza dipo dipo ya Ferre. Yo héritier pena toko comparer yo pena na Ferre. Ferre abete na Belgique na ING Arena, salle ya 18 000 personnes. Après yo héritier ozoluka osala neti bona guerre na Pacho, bokotisa nga na kati ya ba guerre na héritier na kososola yo makasi ya. Yebisa bato na yo héritier baya kosenga ngai pardon parce que basaleli nga ba émission ebele. Popolipo, popolipo, popolipo. Ken Piana napesi yo 48 heures. Luka oyeba nanu moto abotisa mwasi na yo atya ye zemi ya mwana suka. So papa nde ezalaka nani? Mpo ngai père mwana na ye wana. Mais je la connais. Na pie 48 heures aluka yeba. So na senta mwasi na ye mpo ezalaka zemi na ye te. Bakosela ye zemi kokosela. Donc soki ndenge aza bongo il faut aluka yeba. Nde balobaka na français qui j'ai l'honneur. Donc faut luka oyeba qui j'ai l'honneur. So yo makambo ya foyer ya Ken Piana yo ozweli yango wapi oyebeli? Ngai yaka mutuna se makolo likolo ti. Napesi ye 48 heures. Mais Ken mpe namema bana na poto, oza sima. Napesi ye 48 heures asala test ADN na poto kuna, asala yango juste 48 heures. Mpona yo olingi olobake bana oyo ya Ken Piana? Oyo ya suka ya mwasi. Oyo suka. Akalenga Ken te. Amwana ete. Popolipo, popolipo, popolipo. Héritier asekisanga fort, hein? Héritier, soki oza ya pemba, oza ya niveau affaire te, hein? Tika na yoka biso bakeni tofanda kimia. Yo Héritier, yo moko ndenge oza boye, oza dipo dipo ya Ferre. Yo Héritier mpena tokocompare yo mpena na Ferre. Ferre abete na Belgique na ING Arena, salle ya 18 000 personnes. Nde nalanda Ken Piana alobi ke Héritier Wata azodiembela Ferre, ekozala vrai? Ferre yo nani? Yo Ken, yo oza tala mokuse lokola moto otanga kombo nyama. Héritier Wata akoza mokuse boni baje boye ko? Mokuse kwa nani? Lokola moto atangi kombo wana, Ken nde moto atangi kombo bandenge moko te. Bongo Héritier atai mona bango. Popolipo, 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 popolipo. Bokota na bapalin, badiaspora, bokota na bapalin, bakombata, bokota na palin, bacongolais boza monde entier na 5 continent, mokili mobimba, bosabone na Congo Dialogue Info ya sur eye kopesa masolo. Dialogue esengi boyokani, dialogue esengi bolingani, dialogue esengi tosangana biso nyonso bacongolais toza na monde entier. Tosabone na Congo Dialogue Info. Esika nini bokomona mwana mwasi oyo aye na idéologie, Francine Ngembe. Bienvenue sur Congo Dialogue. Bonjour, bonsoir, ça dépend heure beaucoup tabiso. Merci beaucoup parce que nous sommes de retour. Moi mikolo ebele ebele tozalaki te. Maintenant là, nous sommes de retour. Donc nako banda te, nako za égoïste te sans pour autant na remercier notre maman Francine Ngebe. Donc merci parce que nous sommes de retour. Je suis pas seul. Donc tozo banda déjà pour tout, il faut to panza teke. Donc boyebi vivacité chaîne oyo Congo Dialogue ndenge ezalaka. Donc sans plus tarder, nazobenga déjà invité na biso ya moment oyo toza, ye nde azoya kokota po ameka, tomeka kodévelopper na ye, tomeka kopanza teke ko moko afongola déjà, tokotisa invité na biso Nyamakor. HD, bonsoir. Bonsoir, boni? Calme kaka yo, ozoyoka na suti, nayebi te mikolo komokima baactualité to ndeni. Mais wana fo tuna mama Francine Ngebe ngai. Mama, ouais, ça oublié, babi Congo Dialogue toujours en forme, de retour de Congo Dialogue. Ok. Donc, mosala déjà déjà plein de travail, plein de boulot, plein de service. Demain, Rabi, bato to bazali kolelela basalaire, makambo to bazala à l'aise. Bafuta. Dans 2 3 jours, mbongo ezoya. Kitoko mingi. Donc salaire ezoya te, motoseki. C'est que nakende na boutique wana, asala ya commande basemoule banini. Des fois te, moi provision oyo olinga mipanzi trop. Faut kota. Ouais, je salue tous les spiritas partout bozali, baspiritas, bafanatique ya molimo. Nayebi ke boabe na bafanatique mo boza très solide, maître Benji Benjamin ya Judo Charge ya Ngalema. Donc tous les spiritas, esprit botambola yango, bocontinue kaka toujours bongo ya kosomba billet elengi makasi. Boni Héritier Watanabe? Moto na tembe, moto na tembe na bapoulet na ye, ça va. Toza en pleine ba préparation ya concert na biso ya Paris, le 24 na Paris. To en pleine studio, donc tosala double travail, double service à la fois na mbala moko, parce que eza babiloko moko boye, soki otali yango mpena bien. Donc il faut bien concentrer, parce que na musique, concert ya moke alaka te, ya monene elaka te. Nyonso tout eza, faut kozwa yango en considération, faut kozwa yango na force moko boye, parce que Héritier Wata a moto na tembe Gogan kosa nosala. Donc yango ozomonaka babiloko ebele ya Héritier Wata, bato babimaka bafiti, bato ya batrahison, bato ya banini, mais esimbaka te, tu vois. Maintenant oyo tozomona, tobenga bacontre campagne po tomona oka eza bakomba? Non, oyo eza bacontre campagne te, bakomba mpe te, mais oyo ezali phénomène ki motema mabe ya bacongolais. Ndeti HD aza boye, na olinga te HD azwa mosusu 1000 dollar atya na poshi, na olinga te Ngota bor tati mafuna tati bubula azwa mwa 50 dollar, na kolinga te Sarko directeur na kati ya TD azwa mwa 2000 euro na atya na poche. Yango naki motema mabe ya bacongolais, balingaka ya moninga esimba te mpo baseka. Mais Héritier mwana Nzambe, wera so na bwaka da soyi, donc ça va. Apesa kodia. Apesa da nkodia ya famille, donc erataka te. Si. Yango wana HD nga bana lelo moko moni Héritier Watanabe aza lelo ti lobi, ti lobi, ti lobi wana. Elakisi nini? Rabi ne change pas. Tant que Héritier boyebaka ye wana ti lelo, azalaka ti lelo. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement de la musique congolaise. Ok. Togagner. So toyebi, tolobela makambo ya concert ya Dome de Paris. Toyebi, toyeba évolution ya billetterie, bokomi na niveau nini? Ouais, évolution ya billetterie eke kitoko makasi. Je salue ma femme Céline Jaden, hein, mwasi ya pembe, hein. Kampote. Mwasi ya pembe, mwasi alalaka tanga soyi te. Ah. Alalaka matanga ya soyi te, mwasi ya pembe. Basi mosusu ya mwindu okola batangi soyi, mais ya pembe atanga ya soyi te. Naoka mpe basi ya pembe bakimisa ngongi na ndako. Oza besoin insecticide te, Céline Jaden. Vraiment. Donc Héritier Watanabe, mpona vente ya billet, vente ya billet ekendaki kitoko makasi na bayini ebandeli. Baspiritas baosala mosala na bango bien. So olingi omona mpiaka ya Héritier Watanabe, somba billet. So olingi omonaka Héritier Wata kotya rideau place tel, somba billet. Oya koconfirme, kotala na ndako te, ozala na ndako ezalaki mpiaka na telefone. Non, somba billet, oya kovivre. Oya kovivre musique. So totali de part et d'autre, c'est comme si bapolémique oyo ekomo diminuer actualité ya concert. Totali nano na ngambo ya Pacho RFI, oyo tomonaki Héritier Watanabe babimai na poto. Toyebi te oyo eza tobenga monnaie de singe ou bien nini. Tozomona de part et d'autre akomi ntina niveau ya kobeta déjà oyo tomona ebetamaka na ngambo mosusu ke Héritier azoyembela Héritier Watanabe motakala lata coupe. Pacho, Nayebi te, Pacho eloko RFI, nini Pacho okoloba, RFI, analyse Pacho nini RFI, osala Pacho nsima? RFI, c'est un truc de ouf. On comprend? Omoni bano bakola na bandaka bambanda, balaka bongo. Comprendre? Akola ndaka mbanda, ndaka mbanda. Bano bakola na bandaka mbanda, balakaka toujours na bacomportement ya bongo. Ah bon? Parce que kotala mpena na réalité de vie boye, Pacho RFI moko akolobaka na TV trop te. Na nde Po nini ye journaliste cop ne toyebi na microbe ayaka nango, na bainfection ayaka nango, tu toyebi ye ndeti nga boye. Defi benabi Pacho RFI makasi ve na nga Willi Musheni, code ya mboka, sans oublier mo général Christian Daiwan. Donc nayebi bango tu nde baya na mouvement na bango nyonso, baya mpena bien te. Pacho RFI aya nene. Makwanza salité. Salité mpona Pacho yango bakomokama mutaka ese. Pacho RFI ata caleçon, tuni so Pacho ata caleçon, tuna ye, tuna ye mpena Pacho: est-ce toi, tu es un boxeur là-bas, olataka sous-vêtement? Tuna ye so olataka yango, tuna ye. Nde nini oyebi alata te? Oh, mais moi mobali oyo ataka boxer elakisaka oyo ataka boxer. Comprends? Oyo ataka string elakisaka oyo ataka string. Ovérifiaki? Oui. Sikoyo alataka nini? String. Na ndenge? Aza lokola mwasi ti. Oh. Yebi ateke soki libala ekufi, mutu apanzaka sango ezalaka kaka mwasi. Libala yango ye na nani? Napesi exemple: so libala ekufi, nde apanzaka sango moto ya liboso ke wana mobali mabe boye boye, kaka mwasi ti. Mobali akosala biso, biso mibali toliaka kaka linu, ekufa yo na motema. Ah, ekufa na motema. Siko basi akopanza osango partout nde bapacho RFI baza c'est un kizengi, c'est un truc de fou, c'est malhonnête. On comprendre amayele tata zoba. Mais sikoyo nayebi te, ezaka makambo ya salaire na ye oyo ye asengaki Wata par rapport ya balare oyo Wata okabola. Donc Pacho RFI akoma so akoti na hotel na mwasi, so bakangi ye bilamba, fe Héritier Wata apesi mbongo ya chambre, fe Héritier Wata atindeli mbongo ya boye. Siko koma feti sikoyo yo moko nanu de vie bamemi oyo ya poto, bafutela koso na mbongo ya capote. Oh. Yo komi na mambo capote na ye. Mais yango nazo déclaré ti. Adéclaré nini? Ndumba makangaki ye na chambre, mbongo ya te oyo Héritier Wata mpe mboka promotion te. Eza ba seka totika. Moto asengi kaka salaire, bino tu boyini, bokomi ofingafinga ye. Eza makambo ya promotion te, eza makambo mosusu maka vérifier, à savoir faut koyeba quel problème, quel est ton problème. Étant que communicateur lokola Pacho RFI, conseil nini okopesa ye be okoyebisa, message nini okopesa ye? Non, message nakopesa Pacho, Pacho, omoni na vie ya lelo nde tovivaka boye, nde totambolaka boye, toza boye. Soki ozwi mwasi na ndumba, tabe poche na yo ti yo. Soki ozwi ndumba, omotala poche Héritier Watanabe, eya na sensi te. Oh. Mais oui. Wana nde conseil opesi ye? Oui. To message? Atala poche na ye. Elobi te ke soki Héritier Wata amemi yo poto lelo, so ofingi muna poto ka, fo Héritier ya non. Soki obeli, fo Héritier ya non. Posala promotion, fo Héritier mpe yo mbongo non. Ndeti nga mpena nyama koko benaki ntina Paris, ndenge esengi Héritier Wata mbongo ya promotion HD ya nini yango? Omeka te. Ya nini yango na osala nango nini? Nga mo olingi na nga dabe mbongo ya promotion na Paris. Mais yo mpe parent bonde balingako te, bato bakana yango fort, bato Na poto. fingafinga, bato lobaloba. Bakana nga na poto. Ah. Mais Omema pourquoi Wata olingo memo te? Non, ya Paris ti. Non, ya Dome de Paris. Paris oza. Dome de Paris na na Passeport Paris. ekota ye Naza déjà. na Paris. Engaka te, bauti ko sentinelle. Wapi? Na palais nde. Na palais. Batika. Sikoyo nazo comprendre te, bokotisi Ken Piana na makambo oyo ya Pacho RFI ndenge nini? Ça, ouais, sans oublier son excellence David Matadi Kibala, député provincial, et pourquoi pas général Mouaou au doctorat militaire. Mais ngelo on a koloba nous HD, au moni empire du mal ba trop. Tellement que héritier buka main noire. Atangela main noire mama ba visa na mama bena mboko yo, ba complexe ba bima. Siko mona minute ni totambola boye, to vivre boye. Ye bango HD. Ba ken piana banani. Bana bango eloko te. Est-ce que mona ba spiritas ba kipa bango? Mais apesi bino 48 Si déjà si déjà mona ngana yoko répondre mutu. Na répondre ken to pacho. Jamais. Nani na bino aluka nde mutu atinda bango. Nani atinda bino? Selon yo siko nani nda otinda bango? Ferre ko? Ah. Bongo nani mosusu? Ferre afandi kaka boye atindi Pacho RFI na Ken Piana. Est-ce que Ferre na Ken Piana bayoko bamonana? Mais po Pacho RFI kala mingi te na promotion na bino ntango asala bino promotion oyo alobaki ke ye so akoti likambo esimbaka. Donc ye mpo na ye scène de Paris esimba mpo ye akota makambo wana. Te alokuta. Auta oloba loba ba Aza desa mpona lokuta. Ferre. Ba meilleur communicateur na mboka ezalaka nga na kisi nzoka esili. Kaka biso mibale. Ba meilleur communicateur. Obika bino mpe okoma pro Fally ya Ba likolo ya meilleur featuring nga na bino tout ba meilleur pour communicateur na Kinshasa na mboka oyo na Congo. Na monde internet ya presse. Yaka ngai na kisi nzoka. Oui. Kaka ngai na kisi nzoka ba défendaka mama miziki. Yo otangela biso ne. Abunda lokwa biso na presse nani. Posa kilenda. Otangela biso nani. Yebisa ngai. Olinga na tanga? Tanga ko. Ebo Ken bien na. Ah! L'état passé ne revient plus bébé na Ah, ngai. c'est que na temps Tanga passé mosusu. azalaki ne fort. Tanga mosusu. Pacho RFI. Yii! Na kwanza na français akani ba gale, hein? Il a des gales. Attends, ba petit batérien. C'est un problème de batérien. Batérien. Ken Piana apesi bino maximum ya temps boluka ye bosenge pardon. So bosenge Yo. pardon te. Yo, Zela, Zela, Zela. Zela, yo Ken Piana. Hein? Maki Nzombo. So, comment yaka nani? Maki Nana Nzombo. vira komone Ken. Yo Ken Piana soki Maki Nzombo, soki Maki Zombe. Petit na ngai, ba jeni boko mosala. Hein? Ken, so bopesa Ken so bopesa héritier wata respecter, respecter ta ngai pardon. Pour la na la ex beau frère no. Na la mbala sœur ni Angèle Makizembe. De faut pesa respect makasi. Tu comprends? Ya boro mono ni munduki. Opesi ngo totine, tala, totine. Bébé, regarde, je parle avec le totine, tu vois, le totine. C'est ça, hein? Il faut mettre ça dans l'autre. Autotine. Ça va là, autotine. Ok, ça bon. va. Yo Makizembe, Ken Piana, héritier wata muninga na ote Ken, faites attention. Au moment où tu vivre, tu cola. Tu es Ken, soda ya infidèle. Vous comprenez? Si fait de l'île, c'est que vous avez comme si maman ba chronique, ba ndenge ezalaka kaka. Mais Ken Piana ndenge oza bongo, Ken nga sikoyo napesi yo lelo, napesi yo 48 heures. Namoni mpe héritier Watanabe kuna héritier, nayebi te soki sentiment soki mokuse ezosala yo. Héritier ozodiscute na Pacho RFI. Héritier ozodiscute na Pacho RFI. Héritier asekisanga fort, hein? Héritier, soki oza ya Pemba, oza ya niveau affaire te, hein? Tika na yo ba biso ba Ken tofanda kimia. Po touche oyo asimbisaki yo na concert kuna ekoki te. Bato na yo discussion ozosala na Pacho RFI, okotisa kombo na nga na kati. Héritier, yebisa Francis Dibaya na Mpaka Lingomba ke balongola kombo na nga na kati ya masolo na yo na Pacho RFI parce que yo osala bien na affaire. Omemaki Pacho RFI na mboka oyo. Pacho RFI aza na makwanza ebele. Yo héritier yo moko ndenge oza boye, oza dipo dipo ya Ferre. Yo héritier pena tokocompare yo pena na Ferre. Ferre abete na Belgique, na ING Arena, salle ya 18 000 personnes. Après yo héritier ozoluka, osala neti bona guerre na Pacho, bokotisa nga na kati ya ba guerre na héritier na kososola yo makasi ya. Yebisa bato na yo héritier baya kosenga ngai pardon parce que basaleli nga ba émission ebele. Ken Piana napesi yo 48 heures. Luka oyo banani moto abotisa mwasi na oyo atya ye zemi ya mwana na suka. So papa ne ezalaka nani? Mpo ngai père mwana na ye wana. Mais je la connais. Na pie 48 heures aluka yeba. So na senta mwasi na ye. Mpo ezalaka zemi na ye te. Bakosela ye zemi kokosela. Donc sikoyo ndenge aza bongo, il faut aluka yeba. Nde balobaka na français qui j'ai l'honneur. Donc faut luka oyeba qui j'ai l'honneur. So yo makambo ya foyer ya Ken Mpiana, yo ozweli yango wapi, oyebeli? Ngai nayaka motu na se makolo likolo ti napesi ye 48 heures. Mais Ken Mpiana mema bana na poto, oza sima. Napesi ye 48 heures, asala test ADN na poto kuna, asala yango juste 48 heures. Mpona yo olingi olobake bana oyo ya Ken Mpiana? Oyo ya suka ya mwasi. Oyo suka. Akalonga Keni te. Amwana ete. Akalonga Gires Maleli. Fo luka oyeba o Nzambe, Seigneur Jésus. Nyamakor, est ce que oyebi kozo lingaka soki oyambi nga na émission, ozwaka bavérité. Est ce que oyebi kozo créer trouble? Aza mwana ya Gires Malele, camarade ya Ken Piana. Je te dis la vérité. Oh, so omoni ke eza bakangela yango, ozoloba po Ken Piana mpe aza. Naza na bapreuve, preuve tangible, preuve moto akendelaka prison na yango. Oui, nga na bapreuve tout. Nga alobaka makambo ya lokuta te. So na ye na TV, na média, seke mama solo. Donc selon yo, mwana Ken Piana oyo asuka azalaka mwana na ye te? Ndeti Pacho Refi abotaka te. Oui, abotaka te. Refi abaka aza na bana te. Aza na mwana te. Pacho Refi abotaka. Tu es détruit là-bas. Musique. Tu es détruit là-bas. Obongo obimisa su mwana. Quand tu es tué là-bas, mwana koya te, mwana koya te. Tomeka kosolola mpe baactualité mosusu. Tofandi to kote wana, tomeka kosolola makambo mosusu. Nayebi te, ozalaki na matanga ya Papa Chéri? Non, Papa Chéri auti kozwa mwa, vraiment auti kopase bata moko boye oyo eza ke donc mwa bamawa elekaki mwa trop. Auti koperdre basege mignon, auti koperdre mve na biso nani, Zulema, auti koperdre lisusu aye moko mwana. Donc aza vraiment motu moko fa vanda trop. Est ce que oyebi ke mokili eloba trop? Oyo akolobela Papa Chéri mabe, nga mona ogéré, nga mona ogéré. Nakotela sikoyo JB Mpiana, nakotela mpe na nko vie na nga, nakoteli ku, nakoteli mpe na maniema. Mais sikoyo eloko oyo oyo eza remarquable par rapport ya matanga wana, bato bazelaki arrivé ya Werrason tant que papa Wera ye te. Biso na coutume na biso na bato ya Bandundu, ezalaka soki daya ya daya ye eleki ayaka su te. Leki nani ye ya na ye? Biso elaka bongo. Ndeti nga beso nakufeli, so da leki na nga Mobutu akioba, eleki na nga Benjamin ke nga moye nakende ya su te. Biso. Mais sikoyo bato baomurmure trop, balobi eza par rapport ya badire ya Sege. Eloko moko ke soki moto aye na matanga na yo te, koyoka motema mpasi te. Eza mpe na moto oza moto akufi sikoyo, mama moko, mes condoléances, ah bebe kuna ndenge tosabe tosabe, bon, appelle moi le samedi, atene mosusu 1000 dollars ya cercueil na ya funéraille. Donc yebisanga sikoyo, azaka obligé kafa matanga ya JB na Wera? Na matanga Jésus kutu, na matanga Jésus kutu, badisciple mosusu bayaka veillée mortuaire te. Fo yebaka ngo. Ozalaka papa, yo betela bato masolo mosusu. Nayebi tobeti lisolo ya Ken Piana wa lokola yo oyebi makambo yango nyonso. Bon, oke sikoyo na makambo ya Jésus. Nayebi te, ntango bakokoma Bible ozalaka wana mpe ntango film esalama ozalaka mpo oyebake matanga ya Jésus bato mosusu bayaka te? Na verset nini bakoma? Bato mosusu bazalaka te. Soki omoni okufeli moto aye te, komona no mabe te, komona mabe te. Ya niveau ya Wera na Nga nakufela papa Wera so aya te. Kolinga tobimisaka bavérité mosusu boye te, ezalaka nango problème te, eza lisumu te. Mais na kundolu mpe beve atiaka nga mo eloko zwa sala makambo, ocomprendre, ekendaka. Sikoyo nde bato bazolobaka eza par rapport ya badire ya Sege ya nani, ya Zulema. Ya Roger Ngandu, ndenge alobaki ke Wera tindaki ye, bayebisaki akeba na Wera otiela JB poison. Non, omoni, en fait problème ya JB Mpiana na Werrason ezalaka problème ya bapoulet, comprendre? JB Mpiana na Werrason bazalaka na mona rancune moko te, parce que nga navanda na Werrason na JB Mpiana. Jour nayoki esomba bilamba ya concert ya Stade Martyr na bureau ya général Kasongo, Silvano Kasongo, mo général, papa na Goliath Kasongo, ocomprendre? Tovanda mpena wana biso tout, bapesi nga mpena l'armée bale keye paye baplan, keye Braza paye baplan, tokolata boye, tokolata boye, bunda JB Mpiana na Werrason. Mpona babengaka Roger Ngandu te, fa babengaka Roger Ngandu. Mais baguerre froide ekomi, toyoka. Kote loba batika, batika biloko wana, batika biloko wana. JB Mpiana e Werrason toujours normal, eloko ya mabe alaka te. Donc moto akokota makambo wana akozwa na problème nanga. Il y aura des victimes ce jour là, il y aura des victimes. Wata permettre. Soki ofingi JB Mpiana, eloko tofingi Werrason, nga soki nayeli bino baporte parole, bobeba na bo. Sangisi bino. Ok. Mais oui. Hollandais sorti médiatique à Kofi, le grand Mopao. Papa mobimba. Bino bolukela affaire ya makambo. Hollandais concert quand même nani sortie médiatique na ye. Abeteli biso lisolo ya parcours na ye et puis abeteli biso euh, lisolo ya quartier latin. Ok. Omonaki yango nini analyse nini osala? Non, via lobi quartier latin. Alobi via lobi quartier latin ye mpo na ye ezala kaka Ferre na Cindy. Alobi bongo. Te wana na classement, na classement. Bayebisi so il faut sala classement ya Ligue des Champions. Ya finale. Classement ya Ligue des Champions ya finale ya, ya quartier latin. Baoyo nyonso baleka na quartier latin. Classement nini yo faut sala? Donc euh, bato baleka na quartier latin classement na kosala eza ke Ya, ya, ya liboso Fally Ipupa. Ya mibale Babia Ndonga Sokoro. Ya misato Cindy Leker. Ok. Quatrième ngai. Zela ya liboso Ferre, ya liboso Fally Ipupa. Ya mibale Niamakor. Ya misato Cindy Leker. Donc totie mère Cindy deuxième, nga tianga troisième. Ntango na biso 10. 10. Bon, toki. Fally Ipupa. Fally Ipupa. Totie mo Kofi. Fally Ipupa. Honorable Cindy Leker. Niamakor. Babia Ndonga. Bourreau. Soleil. Jordan. JA33. Kumba. Landry japonais. Sikoyo ngai oyo ekamwisi ngai. Yoka classement kitoko. Nalobi boye. Ondie Mourinho a classé siko Real. Deux premiers travailleurs oyo atangaki to musicien yo otangi otangi moko te. Nani? Otangi Ferre te po. Oh. Ye ngai to ndenge moko te. Nani? Mais yo mitangi, so ba ndenge moko mitangi. Mais ngai to ndenge moko otangi ndenge nini? Soki po bisa tanga nga otanga nga te. Oh. To ndenge moko, on est de même fufu de même mbadi. Ok. Ferre auta maison, mais nga auta maison, mais nga quartier latin. On a signé même contrat. Même contrat, on a signé. Yo pe apesa 32 000. Même contrat. Yo nga pe nazwa mbongo. Ok. Nazwa mbongo, na signé contrat. Nazwa mbongo ya contrat. Bana banda musala oyo, bana banda musala oyo na vie na nga première fois na signé contrat c'est quartier latin international. Obanda ofuta mabe. Oui. Ok, wana ezaka po tembe ti oti oti maison mère tembe banini. Est-ce que c'est vrai ndenge bato baoloba et puis Héritier asekisanga fort hein. Héritier soki oza ya pemba oza na niveau ya Ferre te hein. Tika na yo ba biso ba ken tofanda kimia. Yo Héritier yo moko ndenge oza boye oza dipo dipo ya Ferre. Yo Héritier pena toko comparer yo pena na Ferre. Ferre abeta na Belgique na ING Arena salle ya 18000 personnes. Nde na nde Ken Piana alobi ke Héritier Wata azodiembela Ferre. Ekozala vrai? Ferre yo nani yo yo Ken yo zama tala mukuse lokola mutu otanga kombo nyama. Héritier Wata koza mukuse. Boni ba jeu boye ko. Mukuse kwa nani? Lokola mutu atangi kombo wana. Ken ne mutu atangi kombo ba ne moko. Bongo Héritier atangi mona bango. Soki ezalaki yo bango na beti bango bambateur. Boni ba jeu boye ko. Ngo bebisa émission yo. Est-ce que c'est vrai Wata odiembela Ferre? Selon yo. Ferre na diembelaka Wata atindaka bato bafinga Wata. Basali Ferre abeti Wata esa beti yango. Ebongo Ferre musique ni bana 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 Ferre bana bana musique musique na malonga beta part Vita Imana. Tena ba concert. À part bon, à part concert abeta na nini na Adidas Arena ocho papula ngo. Ah eloko te. Fallait que nous fête anniversaire na Adidas Arena. Ils a rien. Et wana eza concert. Eza sala ba anniversaire. Sala ba anniversaire. Oh, net nga na fête anniversaire na Paris na Casino de Paris. Sala ba anniversaire. OK. Wapo Fabregas abeta na Oh, ye kutu kotangaka ye te petit wana. Kotangaka ye te. Botozwa Fabregas chef ba musicien. Tozwi ye ba musicien. Combien? Tozwi ye te ba musicien nde ba ye. Combien? Toyambi bango na orchestre baza ebele bayaki. Totali ke oyo aza talent, oyo aza talent te, oyo aza talent, oyo aza Yama talent te. moto ayaki. Na ba animateur bayaki. Totali ke yo wana talent, yo wana talent te tozwi. Yo wana talent te tozwi yo te. Yo kuna talent tozwi yo. Ekende na bongo ti. Bozwi deya combien? Bamisia baluka mosala baza mpasa kotelema te na babi bino mpe générique esimbaka te sikoyo bamotelela bino lokola dumer ya Fabregas aye na animateur ya Fabregas baotelela bino sikoyo na générique esimbaka te. Babi bino générique esimbaka te tokei mpena ndenge ata ezopela moto epela oyokaka koti bagénérique ebetaka partout. Koko alingi azongelengi alingi azongelengi olamukaka na ntongo na cuna bebi alingi azongelengi oyokaka yango te kokwe biloko eza ebele latime wata eza bilengi sentiment. Lokolo ya Wata elataka bakecha cher, ebongo lokolo ya Ferre elataka bibombordom. Toke lokolo ya Wate la team bango opération likofi, opération ndobo la team okapelake ezopela moto. Yoke. Tika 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 botika. Yoke. Azobake bodiembela Ferre. Yoke. Afanda. Nani? Ya Ferre, ya Ferre. Grand frère na bino ya quartier ya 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 maison mais. Botika. Nzambe merci apesa biso héritier Wata. Soki te mais na bana Wenge toka soni. Po degré Fally ayelaki clan Wenge. Tosali classe. Attends. Degré Fally ayelaki clan Wenge oyebi yango. Esala. Bibi oh bibi. Bibi kwanzanga muke na yo keleng ben bango bongo. On chante comme ça. Toyeli moko Deborah simbi koto yo oh na ba coin faible na se retrouver na bosana ba shida nyonso angaye wata kilengi kilengi azosala bien fo baka kosala azosala bien miziki chéri apangwisi nga mai na miso zongisa yango wana nde elongola bibi yeye nde elongola bibi zongisa elongola bibi zongisa siko Ferre abimisa eloko moko siko totala ye soki akokoka akokoka te. Nayebi ke Ferre moto atindi bato bafinga Werrason. Nayebi, je connais la musique depuis concert apota fe tobeta, batindaka baporte parole bafinga Werrason, atindaka bamusicien bafinga Héritier Watanabe. Je connais, moi je connais Ferre très bien parce qu'il m'a envoyé nafinga na Fally. Oh mais je le connais, il m'a envoyé na insulté Fally. Pablo monsieur obimisaka depuis kala ozalaka mpona oloba mpoka bosenga Nabombango na motema. featuringobimisa basecret moko boye epesa moto. Nabombango na motema Jise Nzongo, nabombango. Sala biso classement ya tomoshiteli, asala biso classement mpe ya Ligue des champions ya maison mère mpo oleka na quartier la tosali ya quartier. Merci. Sala mpe ya maison. Ya maison mère, merci. Héritier Watanabe. Fabregas na Ferre bazanga te. Yoka, Héritier Watanabe, Héritier Watanabe. Café Room, JDT Molopui, Bill Ginton, Ali Mbonda, Flamme Kapaya, Kora ya Kitantina, Minouche Bas Bafoset, Chevino Saint. Chef d'orchestre maison mais otangi ete. Et on va les clôturer, grands maestros on va clôturer avec Papi Kakol Sebondo ya machine, mon grand frère propre. Je l'aime trop, hein. Deux trop, personnes otangi bango te oyo baosala mpe succès otangi bango hein. Non, non, non. Fabregas na Ferre. Michel alaka tangaka soyi. Nani? Fabrice alaka tangaka soyi, mais alaka tangaka soyi te. Le seul Michel Kongo alaka tangaka soyi te que eza héritier. Fabregas atangaka soyi. Déplique alamukaka na masebe na monoko na ntongo. Baza ndenge moko te na Déplique héritier. asali nini? Baza ndenge moko te. Aza parmi bamusicien.